na balandi nyonso ya émission Congo na biso lelo Congo na biso et ambeli bino lisusu mwana mboka ndeko Médard Kankolongo mbote mwana mboka Médard Kankolongo mbote mama biso mbote na banyonso bakolanda biso mikolo mwa mingi uta na leka kala na banduko le bameke mbota pe biso bisanga na lection na émission to ndenge nini po mikolo le batomboki ezaka ka o landa biloko tonyoka manaka bilo mufungo mubambe amunete zongeli lisusu me kolo zoloko mu quand même kelelo kanisi biso na caméra na yo me faut bien que ça biso mingi po bana kishasa balingi ba vérité malamu gouvernement ya sika e bandi déjà musala nango ba ministre nyonso bavandi est-ce que espoir ezali na ndenge ozomonela ba ministre bilongi pe ya sika oyo ekoti na gouvernement mama yambo na koyebisa yo ke oyebi eloko nyonso ko ta FCC na kati na bondoki FCC relax jimalo yo bomba mboka pendant 19 ans bilongi ya sika oyeye baye bakoye po batavaye po na Congo na souhaiter bango bonne chance to alika na mboka moko Congo na kusouhaiter pe makambo kende malamu kasi inquiétude na ngai yali baye baboma mboka pendant 19 ans bako changer kaka mikolo mibale oyo bilongi ya sika eza wapi okozwa par exemple na défense 19 ans congolais bako filo ko la bangungi na nazongi wana ngoyimuke FCC la justice qui élève une nation na nazawa na tunda ya kasende et puis na kamwe bango ne baloka mbala muka komiko loba o ta ya justice ya bariche si eleki o yoko miko finga kabila kaka sikoyo donc kabila muntu ata justice ya bariche siko kaka na yoba nome olingolo ngo system one te ngana koloba bayeba koya po batonga Congo parti nanga Congo en avant nanga moko Médard Kankolongo tokopia bango maboko po bakende liboso kasi baye bakoya po banyoko la bana Kinshasa bana Congo yeba ke ngana mungole na bango ya liboso na sena ngone tumba ya kobundela batu ya kolandaka batu simba etomana ko tumba ya Congo donc tokolanda na bango donc gouvernement oyo ndenge na kotalela yango j'attends voir le résultat mais FCC na kati je mets entre parenthèses. Premier ministre a fait ça qui programme na programme wana ozwa mondeni. Premier ministre d'abord yebi mokolo no mayenga na sepela no bi oh tozu pe quand même premier ministre mokolo aza elenge tele to bano bazana ba makelele nzoka papa na bisengo ka bato ka bila balande moko na lo mo force tranquille à cet âge là les force tranquille qu'est-ce que ça mobile force tranquille na se repentir po ngana kanisa kiki akozala na babilo ko anate mazali programme atalesi 15 piliers c'est pour la première fois comment un professeur en économie qui donne un programme non chiffré alors alobi 15 piliers akosili sa bitumba l'est auto ko souhaiter makosili sango ndenge nini dans un programme il y a un chronogramme comment ou ko sala comment possible ce bitumba wan il a parlé par exemple koza le bazana tina teza loko ekikokte sozu programme wana ozina matata 1 a copier na yeka bambi ozomon alors aya lobi par exemple il veut par exemple akosili sa bitumba na est mais comment aussi bitu la que c'est par exemple que non hein na kobanda boye na kosala boye budget na ngai na ko désarmer na kosala boye il est resté évasif. Je vis par exemple, il parle par exemple makambo il y a petit commerce, le parti économique à cosala que petit commerce sont là bas congolais. Maboko merci mingi mais autina kabila te comme un premier ministre à chaque fois qu'il parle aux hommes penser sango. Journaliste communique entre les lignes. Ce qui a tangi kabila te la pongite ou comment a tangi d'abord kabila a tangi Félix Tshisekedi mais yo vous êtes déjà premier ministre au comme homme d'état qui n'appartient pas à ta famille politique. Mais pour ça, c'est pour vous dire que le programme naïe, tout à l'heure, ce que ça va donner, mais moi, comme un politicien, j'ai créé un parti politique pour nous comprendre un jeu politique. Na kota la na pesi mais ce qui a réussi et que ça la malam. Mais le quoi fait c'est tiens entre parenthèses. Le loba ministre nyonso ba sali ba déclaration la ministre nini o penze contre crayon de Médard Kankolongo. Déclaration ya ba ministre ngana wakabango to biloko ta FCC ngana tali yango te osunganga soyo talaki bango en tout cas o ngana ya batanga mo mususu po talite po ningo ba te ba ministre nyonso bazana bango tu ba to FCC
te neto ya biso ya cash olimbisa ngai ndenge namoni bato ya FCC basalaka deja na kati mbona ko vérifier kasi suna longo awa na kotala o bango balobi me po biloko ta fesa na bondoki donc nanenga ko tala ngo mingi te olimbisa ngai vraiment bato balimbisa ngai pe na ndako malamu mpona yo priorité nini ezali na mboka oyo olingi penza premier ministre abanda nanu ko attaquer ya mboko kanga miyibi miyibi mais yo okomona wate balobi ke 15 millions etambo muyibi akomi kokanela bakolo mbongo tokokoma kona akanga miyibi mais c'est ça la première des choses luzolo bamba lobaki mbongo ebungaka par an 15 milliards de dollars dans un pays où le budget de 4 milliards mais bato bazwaka 15 milliards ya mibale atika na makambo ya Kabila à cet âge là akomena posa ya honneur auti na SNCC afande na kimia akenda au soir ya misato alongo na flatterie aboye biloko ya ba fan club okokamwa okomona bana ya 18 ans bomba camarade na ye mboka moko zaneto kindo kite ilukamba 78 moi, à 18 ans, nous les amis de l'eau, petit n'angaboute kabilokwan. Ça n'avance pas les pays. Donc, na cause la paix, ce qui a kolinga, mais yé pena aux amis qui pas na na ko de côté c'est qu'il y a moko. Pour ilukamba ko travailler pour na Kabila. Il n'a pas intérêt à komona Tshisekedi à réussir là où Kabila a échoué pendant 19 ans. Yé moko Tshisekedi a mis la makambo à main par makambo ya défense. Ba Congolais ba wemingi tokoma tolola Kabila zaki cette année c'est une année de social bazo décréter qu'on est un ordinateur année de social abongisa de social ya ba Congolais monto yo molakisi akoma pe na salaire ba ko futa akutipe supermarché allié pe balobité na mboka kaka ba politicien de ba prêtre mais kalaming tezo koma bongo kalaming te na régime Tshisekedi otozo vivre ba makambo wana toko vivre yango ngai nazali optimiste ngolo yo quand même ozalaki na réunion ekoko makalaming te pesa ka sidat ngana kolando na chemin na yote soki ekomi bongo na kobeta ni maboko etumba ngana bunda na Kabila yango wana ko bundela bolamu ya ba Congolais si Tshisekedi ayi akomisa ngo bongo ana maboko na ngai mais soki ali yake bato bozo aka musolo ndito bato bakomi bato bazalaki buntu bakomi pembe bato on comprendre sous-souté alors ce qui est ça que no bato oyo nde banyoko na ba Congolais na kobondisa tumba te na suka na kozala je crois sima ya ba Congolais mais soki ba yo kobongisa social ba Congolais la gratuité à enseignement et ça lui ondenge nini c'est peli nango zoma ke mboka na biso komi ko kende penza malamu mais nana kobo bandi na yango nana kobo ya gratuité enseignement est-ce que na école no pe baba na baza oui. Mingi bakei balandi ba école ngana zana bana mwa mingi pe na pesi ba lekisio yo ma ba école privée mingi bana bakimi ba kompa mitu ya ko compter te na kobenga na caméra na yo to kende otala nani na bana mwa mingi na kelasi d'abord formation na ko pesa bana eli formation moko ya promoteur nerval ko tate ane o vivre ndenge ni ngana tonge ko pona ko zo musolo te ngana mwana mubola mama na muntu ambongo nga muntu ala ezaka na Congo niti ba monsieur bazala tala bor na ga sapato te batongo boko na ba bor te ozoma te vivre ndenge nini ba créer bana on ko suma mandenge na lobi na zu pona zo mbongo te na sali poete na sunga ba par exemple na école na ngai ba sumba ba uniforme te ba exige ka bango te na école na ngai ba frais de confirmation ezala kate na école na ngai c'est ce que j'ai dit moi makambu ya gratuité donc la makambu ya enseignement kango politique te wani ali avenir mwana ya lamuka mwana ya cash mwana ya feste ça za la kate bana nyoso baza bana ya Congo kasi na koloba koko soko ya mwa mingi Félix afungani na ye miso pourquoi na pese exemple de l'eau il faut déjà amona ngo musika si j'allais être son na pese conseil à bande de premier jusqu'en troisième pour nini parce que na moya lelo ce qui gratuité ye yo kana expliquer yo ce qui gratuité ye bana oyo tsoko lobao
bana bakoma na ba privé bakoma na école de l'état, ce qui veut dire na classe moko o bana bazalaka 50 bakoma 200. Or si le plan éducation okotangisa bana 200 na école moko, ça signifie que il faut tongape docteur première A, première B, première C, première D. Ce qui veut dire faut bako tongape ba école mususu DD baba ki sani pe ba enseignant. C'est très important. Bakambaka moko na blague te. Non, écoutez parce que oui, mais on est facilité bana normalement qu'on va gratuité mais maintenant qualité sur quoi paye enseignement il y a gratuité donc j'appuie la gratuité mais j'aime aussi pour la qualité et enseignement il y a gratuité. Oui. Dossier moko ezawa ya 15 millions de dollars oyo bafundi ndeko kamere qui a détourné yango bonga pere nga ko utiliser ko kombo a détourner te ayibi potolo ba bien na lingala mais ndeko kamere à l'équipe nza pona koloba na bat pona ko expliquer na peuple congolais que ayebi likambo wana te ndaka kolongo na komi ko yoka soko pasi na bandu ko limulaki ndata bochwana nakenda kopema. Pour se payer à un certain niveau, je ne dors pas sous bien. Oui, c'est grave. Félix, papa Lobaki, les 15 millions d'abord. Maman Bisso, dans un état de droit, ce qui bataille na makambo ya misolo. Qu'est-ce qu'on fait d'abord? On met d'abord une commission, on te défère devant la justice. Justice c'est quoi blanchir mais pas terre na banquet to mené to monique ba conseiller makambo o moni ndeko Evariste Boshab et salamaka pepo na ye na makambo ya Braza. Il était le directeur des grands chefs de l'État à Longwe d'abord directeur de cabinet aye kokoma maintenant il faut soit justice c'est sambisie balobi tangu ba mener ba enquête ba kutika za makambo ya lukuta azwaki te. Mina mo ya lelo. Caméra ko loba ki batangi d'abord yoga d'abord avec légèreté. Oui, bon nous on mo la blague hein. Non, d'emblée mon ne figure pas dans ces rapports la terre. Comment il est un rapport? Yé mon toi comment ko loba ki balongo la musolo bacha yango na compte na banque. Comment il y a mais quand il y a se défendre pour nous te ayebi makambu wana te atikali jamais kokota na dossier yango bisoto lobby ke voilà justice ça ni musala nango voilà un état de droit azana no pembeni bazuzi bayoka niye ngai na yebiso misusu to salaki yao ye ndeko kamere na makambo ya semibo 57 millions de dollars et kenda wapi yoga bango wo boloba ke ye manzanza sande batiana kata chikuna pesa la nini logement préfabriqué yango les akunati et puis yoga bango ndenge toza boye yebake wali bakangami ngai mobolo mbongo ya bakongole bozwa na yango na loba lukuta okoyoki bakokangisa lelo bato bakosala boye mbongo ya bakongole ekolanda bino na bana na bino bapolisier bakomona pasi bino bokomi bato ya mbongo ya bakongole ekolanda bino musolo ane koyebana lelo nazalaki na assemblée nationale na côté na bureau ya Janine Mabunda je crois que ekoleka na bamédia ya libanda na uti koteka memo na ngai na bengi ba député opposition na sengi ke le rôle la caméra le beki ke ba bengi ministre de l'économie déjà question à avec débat tolanda yango ya mi balé bacha une commission d'enquête parlementaire musolowan bolé bandoki maman yo bas oso changer 1 million de dollars bacha na ine okopa katambango yo kende baza mutema be 15 millions de dollars okoso ta 10 millions de dollars mubuto le bata muke bo ba tout et puis nous avons le pouvoir vous irez en prison moi mon avis c'est mogo inspecteur il y a finance yo tangi ça na mon avis c'est mogo ça mogo ba congolais en termes de comida kankolongo bato balobi ete mokonzi mboka za sima ya likambo wana te wabi mokonzi mboka na ba dossier te ya kozwa misolo il faut opposition
il faut avoir une position claire. Alors, que justice ça la musala na ye. So pas que bazui mbongo te. Pour balobi ke mbongo caméra lobi ke mbongo eza mais ngai ba yebisinga ke na compte sur 15 millions et $1,600. Et c'est tambola. Alex ni yango. Pour exemple na yote, ya boutique na yote. Eza mbongo ba congolais. La que ça ne biso place ezali. Likambo ya créer divorce entre ndeko Félix na mokonza mboka te. Makambo ya politique makambo mabala te na aseke na ebite. Si babala ne taliba ngo ba congolais ba posa mabala te. Pas que ndako bala na makambo na bango. Bazo sa mbongo ba congolais. C'est clair. Ce qui est ça divorce, pour mbongo ebi ma japui. Na ko puye yango. Yo nga sabaka na mabala ni yibi. Nga sabaka mabala ni yibi te. Nga na botama kana mboko oyo nakola kana passion oyo mama na nga tangisa nga na bassin na mutu na nyokoma na monoko ma mère a souffert dans un pays riche où les peuples extrêmement pauvres na konje matin quel est ce pays batuba yiba kambongo ko ba congolais basala bango rien soki miyibi nde bako bato makasi comme na saka bato oh gema tono na pension mbota na magala Alliance UNC. Mais il faut que la paix qui moute te zela. Qui m'attend ko fanda paye mo na makala te. Mais na ko senga pe bazuzi basambisa na ye. Ko fandisa muntu sans qu'il assemble malamu te. Mais ya lobaki na ensemble ke mbuta mundu atinda zo misolo. Ya bana kisha sa net ba freki mbuta makambo classe zonga. Félix landeni mbongo wane ki mbuta na bandako na ba boulevard chacha webele oyo fanda kawana. Ya zo misolo ngo wapi? Na ba freki mbuta kenda ka wapi? Tole bitu mona clair. L'état de droit. Landini muntu nyonso. Yo za mbongo ba congolais niyeba ke osome mingambo na ngai. Na ko ebisa yo. Soki sana mbongo ba congolais. Ya mbongo na ngai. Mbongo ya ba ketana ba congolais. Mbongo ya ba soda. Leta mini policier mususu ngula na telema na nini ya ba ndego na Sud Afrique. Akwebisa ngawo te oyo ambassade d'Afrique du Sud o longo na tokobeta gaz okobeta gaz nga mutuna bundela kabino nga na mona bino na mona policier lati teni na pantoufle na bundela kabino obeta gaz te bongo te yali malamu te na bundela kabino mbongo wana ba policier ba kozwa ba pesa ne ba policier ba pesa ngo ba militaire bo bazana ba front ba pesa ngo ba enseignant so ni futela ngo pe mata ngano yiki Félix alobi ke budget longo de 20%. Wana ndio kutana na kobetre ni yo maboko. Soki ozana zela ko bongisa vi mais oyo ya banko zo mbongo bakolo okoloba te. Kozela ngai kote wana te. Libala wana somo libeke za libala na ko boma yango na kwebisa yo. Ozana pouvoir ndeko. E ko kufa ba congolais ba ko boma yango. Batumi balo basanga. Kuti penza na mwa bitumba ya makasi ti lelo. Bitumba ya 15 millions. Alelelo yo kozala makasi ya kokabola batu. Libala ne kokufa. Na kwebisa libala wana kokufa. Libala ne kokufa na kwebisa yo. Libala soki za muyibi kokufa. Ba congolais to ko telemele libala wana. D'ailleurs na sina saisir mais mona otrebisa yo lelo. To kotala réaction na ko ça marche pacifique. Yo ni ko chebiso na boloko na mbongo na biso mo mbongo ezali bien mama biso muyibi ko migangele bangolo mbongo boka mbongo ya biso moko bozwa bino boza bien na mbongo yo Alliance ya UNC na UDPS comment na ba binemi ya UDPS ba o batalaka ko finga papa Tshisekedi kala pe o ba finga kalelo mokonza mboka bango wana basadere na kati ya UNC. Nous sommes le même batouana aussi longtemps UNC na UDPS bazape na alliance na bango mibale basala oyebi nga na ka clair nga na makambo ya yo ubenga ngo libala te libala oyo ezaya omoni tango toza bana mike koko na ngai pe asona Msidoni Mbemba il me disait tout du mogato biji donc ba malé mibale bango bazalaka yoga lisolo oyo baye na régime bitaba beche na mabele siko ya zongi tourna ye azwi moko aliye akanisike muninga yebi to pa zongi aliye ti basili sinyo suka na mabele siko moko bazobere na o to de siko ko déterrer régime na biso babe osoko zolo na lekeli esprit ya ebitaki na sena silisi yango o pa sala kili pa esprit lebi na lekeli ye na kozo yango nde libala wana na moni kamere déjà objectif 2023 monto moko alobi 2023 donc ça la campagne en bon bino boyo ko sala subi ya ba congolais bonga te
donc na campagne 2023 mbongo ya ba congolais ekolanda bino ba musuba kusaba sala ba jare la coalition ya kashi koza penza eza penza nani mais bango bakomiyeba po bakoyebisa ke même sur les obi makuna Félix anga mutu na koyebisa yo même bato ya yo ya parti bakabola mbongo na bango soki ya zwi na peso exemple moko soki batangi kaka kamere na tongo surtout na makambo ya mbongo landa na Top Congo soki batangi na 6h komona moko na 7h ko réagir oya IDPS bebisanga soki mosolo yake tambola kandenge wana kole bateba ko makambo ya arrogance et puis yebisa na bango biso toza na mbuko yi wo toza ba jaloux talanga bien jaloux ya nini Congo ndako atata ya yoto ya mama na yo moko na biso nyonso ndako ma jaloux na yo ya nini moi je serai président de la République baton se basi ba yebi na ko kamba mboko lobi so na jaloux ya nini c'est ton temps travailler pour les Congolais oza konzima ma président ngamuntu na ko bongisa mboka Congo na ko bato fa yeba yango mais bele pe baloba kango ebele basolo kolanga ebele pe baloba ebele ba libi kitu wana bo konzima tozo mona eloko te sala ndeko kanga bomba archive yo bombele ni ba Congolais ko lakisaka bango ngana ko kamba Congo na et puis déjà ils bandi déjà tanga na kwenda ko ebisa yo ngana ni tumba ya black te ngana ni tumba miyibi yo ko mususu wote kama makambo ya kenzi ya kozo pe na kozwa te na zwa nini donc ba pe ba pesa na kozwa ni yango te ba bengo ba katelo na kozwa ni yango te bozongisa mbongo ba Congolais nga kola na pasi mama na ngai abokola nga na pasi tokolia na pasi ngai mito ke impressionna ka ngai te miso impressionna ka ngai te bolanda bato bosotoka ka makambo nga so na lali na nzala na komisi nzambe na vina ngao ya muke na lamuki mwa vina ngai miso sofir oyo koyeba mbongo ba Congolais na kolanda ni yo na bandele ka bofu pe yao to soka wapi bakomi kokanga bato lelo nana njuma ke yango ngaro kunde tumba mboka tumba bato te ko pa bongisi puza makala o peuple congolais lobi puza makala balobeke vie Bruno ne paraît que bato Bruno nyonso ba bongisi be ba pavillon tout et ça penza ko bongo zo la déjà ba politicien o ya sali mabe chambre no eza déjà kuna batie ba net balobeke vie Bruno aza déjà na plainte na ye yogi yango omoni boko zinde azalaka sikuna mona vie na nganda koteka ba palais temeleka mona ko senga yo moko longola ko mbona na stade ochena lemba wana yo za modele pona bana na biso te cha ko mbona na hotel na yo mona hotel azana hotel na yo mona na hotel pona bana te ayana bokonzi azui musolo ya Congo premier ministre avec 700 conseillers bitumba na primature bana na yo ko botete vous savez l'état mboka ili masanute mboka eza bato batala so ba Mandela ba Tshisekedi wa Mulumba Etienne tolongwa na mais na chito pour bageno vie Bruno chako na zena na sile so mama na sunga yo sema pona histoire ya mboka na biso na bunda ndenga mabete chako mono na hotel na yo Beatiti dozalaka na sous région ozomona longoloko na stade Bruno Chibala parce que bana oba ko yeba bato Bruno Chibala ndene o premier ministre ni msomoko boyo ya awa akomana ndako Kinshasa mobimba tete tolo bela makambo o ezoleka na assemblée provinciale à Kinshasa ba député ba rumeur ezomete ba député bazolongola immunité parlementaire ya ndeko Mike Mukeba te basi balongoli na landi Godin Mpoi na tongo na Top Congo alobi azoloba na arrogance. Je veux dire quelque chose à l'andangai. Na sena moya mukila bato nzambe kotutela kango tolote. Oyo tokolona na sena moyi tokobukaka yango. Makasi biso tozwi na bokonzi eza konyokola nango baninga te. Eza kosalela bana Kinshasa. Gode. Okoka ngabeda shurte. Pasteur Gode. Oui. Tinga ningai ko? Maman na saloni. Ah voilà, OK, merci. Kangela biso abeda shur. Eyebani mutokanga ye wana. Asalini. Oh, 30 millions. Il ne paie jamais les impôts sur les revenus locatifs. Il ne paie jamais les impôts fonciers. Na mwana kia mkolona na rapporteur ya yepo sana video wana no. Yeso beto na rapporteur ya ensemble lemba. Hey! Hey! Basala kikuna bako bina. Bako bina. Te. Kangele biso bato wana.
yo kokanisa ke okamati mutu otindi na boloko esali nini Félix oyoki na bokonzi na yo zo président ekomi ya bato ya makasi po na nsima likambo nini wana j'ai appris que Mulende Sakombi bazali Vital Kamerhe ali bato ne bakambo 15 millions te te affaire foncière sikoyo net ngai naza na dossier courrier na kolo na émission na yo o balakisa bien que on avait écrit au président de la République ba saisir yé pour la spoliation ya lupang l'accusé de réception est là mais balobi ke me yo zanga na makambo ya ba conflit ya mapango sikoyo tu ministre des affaires foncières ozana lupang on a vu non bo segeriza yango ngambo tangisa ni muntu bato ya makasi ngana koyebisa mukeba ile kambo moko Tshisekedi ya monene boye les gens pensaient l'étouffer kotindaka ye na bamboka kosala boye kotindaka bato bafinga mais obi Tshisekedi bameti na hôpital olobeki batale soki na mutone so sala bien te nyonso na sala bakoka te garde le moral au zénith biso toko CTRT combat liberté TV ya ba congolais eko changer tozonga simate na équipe na vie na biso ya mondele ko mbona nani aza pele na problème vie na biso mondele nani na epi makambo solo bateka stokomi na suka mais comment na ete bino ba police déjà na vie na biso za pembe boya songanga pardon nani de comédar oya fingi paye mama yo pe songa matino ko vie na biso pembe ko mbo kimingai kana nous question na ko mo na suka comment na ete bino ba politicien bozo ça biso pe moi soni bo permettre ngana lo bayango kolanda ndeko mo ka mais bien de mandi ko na so pembe na bosa na nani Mike Mukebai est-ce que eza penza malamu bino boko éduquer bana oyo bazolanda bino na ba réseaux sociaux pour na bana 5 ans ba koma ko la réseaux sociaux éducation ni bozo memela bango tomba politicien te vie na biso a mundele ngai d'abord nakotaka makambo ya mindele te ngaza mutu mwindu eloko nakoyebisa ye ke aza mokolo fo kokola po oza mundele mais makambo nga na moni olobi oyebi dans le monde entier vous insultez quelqu'un que non ozana sida d'abord eza stigmatisation c'est interdit ata muntu ali bongo koloba te epo yebani kali lukuta yoza mundele landa makambo ya mindele mukeba muntu mwindu yoza pembe sikoyo okokota makambo na ndenge nini nete namoni non yo za ya neti ya naturel donc nakota makambo ya mindele telembisa ngai ngaza muntu mwindu merci ndeko Médard Kankolongo ndongo répondaki sous na invitation na biso nga muntu na pesi ba kinois boyebaneke tokoze la rentrée parlementaire au lieu que goda sili sana makasi na nzoto mukebai landela biso ngobila makamu nyonso elekaki awa ngobila a nommé d'abord un babroukmestre en toute illégalité en violation de la loi c'est la décentralisation oye pesi makasi te godé mpoyi sili sana makasi na yo na ngobila bana kisasa ba député botinda kuna ba kozonga papa social bono kote tokomi lelo merci merci na benyo so balanda ki penza émission Congo na biso kasinga na bino tokutani mikolo ezali ko na numéro ya sika samedi déjà na 9h juste bolanda émission oyo na en rediffusion bye bye